Na bande ko nyoso oyo bazo ko tindela nga ba message ke Raisa Yondo kende liboso na emission na yo ba ko pe bazo tindela nga ba histoire na bango na pete na bango yango po ete epesa bango pe sengo ba tupe ba commenter ba tupe ba pesa ba soutien na bango ebele ebele po na emission ya bande ko basunga sans plus tarder bino moko bomoni oyo kaka toujours nga na yaka sponsor ya solo oyo azo sala ke batu ebele bazwa kimia na mabota na bango oyo ba osala ete bambo kono elongo na banzoto ya batu tane lokola ji diabetico kapi ji moko ya solo balobi mvama oyo ya mekaki akangamaki na lingi pe boya boya ebele boya komeka bongo bokangama eza ba ji oyo ezo pesa solution na ba problème na biso otoza nango surtout ba bi ji diabetico oyo ezo pesa solution na bato ya diabète nyonso. Eza la diabète nao eza na niveau nini. Oye koma incurable. Ji diabétique eye. Po pesa elongo nango na nzela ba sete nyonso lo malade nyonso ya diabète elongwa. Eza la koma komitia batonga yo moko. Eza la soki diabète nango eza na niveau ya levé na ndenge nini. Ya premier niveau, ya deuxième niveau. Ji diabétique eza wana po elongo nango. Ata soki otaka insuline eza mabete po mela ji diabétique. Ata so lobi ke ngala mutu akopo. Oh, iko sale lo kote. Ato meli kopo na yo. Ukoko mela na oji oyo. Iza na inkonvenyo mwa kote. Na yiko mwona lisusu. Tanga siyon. Yoka, yango mi mabatuka na ba siyon. Po te za jimoko. Izo pesa kimia. Izo lungula po kono ya hemoroid. Iza na hemoroid na weza interne. Externe. Oyo ke wa lobi ke. So ke ovandi pe na mucho. Po ebi maka. Po ato iba mama msusu. So mama boti. Eke mwana leka ki mwona ebi. Sarape mwona. So wazana hemoroid o ebi maka. Ekisi oyo komelango ekosunga yo makasi pe okozwa kimi. Toza pe na ji na biso minceur detox. Ji wana eza ji moko. Donc, oyo bazali ti ba obese. Oyo moni munene azo kuka lisusu te aya komela ji na biso minceur. Wana ezala kasi komona. Soki opesi komona, nde ji wana eye. Antre ekosunga biso, population na biso toza ebele, bato baye mabumu minene, bato bazo mela biloko ya bandenge na ndenge ya mabe ezo bebisa bango. Me ba ji na biso oyo eye, po ebongisa, pe elongola nyonso ya mabe. Yango wana, bandeko na ngai, na ye na lisolo moko boye. Nga pe tango na yoko kiyango, sela ki ngai pasi. Sela ki ngai pasi makasi, paske nga pe na zali victime, ya kokora epai ya mbala ya mama. Nungu yu kambo liza la kapasi. Soko kuta na mama, oya zamu te mama pe, oko nyo kwa ma. Don, ndeko Virgini na Brazzaville. Abi nanga, mwana mongwa solo. Eski mwa yo zale kuhu relate pe histoire na ngayi. Mwa lobi na za wana po na yu. De ya kumela ki ngayi. Lelo na yeni susu na face A, ya di solo ya Virgini. Po na yu ke face B ndi obu nungu opesa basi jiswa na bini. Na yu na face A ya solo oyo, bandeko. Deko Virginie alobaki ye pa mama na yeta ngakufaki azalaki mwana mokie atika kai na maboko yango ya papa na bango papa na bango pe lokola azalaki mukapenda ka musala ayako luka ke abala mwasi oyo ya kupoko la Virginie nde ayako bala mama Bernadette abali mama Bernadette anima Bernadette akutaki Virginie azalaki na 1 année et 2 mois aye wana so alobi na yebaka nazaki mwana mukie tant na komi kozwa mayele mama wana akangaka na chambre misanga libanda te tant na yeko koma na 5 ayeko bota mwana na ye mama wana ko bima na ye atiki mwana na ina na loko sokipe na mwana wana donc passe le kanga na mote ko nyoko langa na memaka mwana menaliaka te soki na ye na isa papa papa lo bakaka a otoko solo na
Parce que y a tout nié. Virginie Aliaki ou Aliaki. Ok, on a lié à tâter. Na belle, na comment stocké à moi qui biloko na poubelle. De où on a pour le côté. Na lia. On est pesant à ma casse. On salam sana, ajam kie. La banda pour salam salam kie. Donc, le fait que n'aille pas attendre de voir maman, mon côté naturel à mon amie. Et puis papa n'a pas fait à paix. Qui s'en a de maman la vie se baille à côté à l'angaï. N'a souffert, boy. Tiens, on m'a gagné mon colombo, boy. A tigre la rana moine. Talaka n'est la mon amie au sacan, au sacan à bonapo et sa camoine. Maman, on a soif faire à repasser. A repassant à mon congo. Votre calabasse n'est pas à me tenir ma bambé. A repassant à mon congo. A caïn à la chambre. Ce qui papa est à cause à la Virginie à l'aïe. Virginie à la dena la zone de mon appassé. Mon colombo sous passe le king à ma cassi. N'a pas mis la papa et qui va la chambre. Le roi Zamon la masque au côté de la chambre à la basse. Zelangamona qui nous coûte la Virginie Kuna. Dans ma pote à Randia, il y a chlorophylle. Quand la monnaie qui passe et qui atteint la chlorophylle, quand les salariés qui vont avoir la Kauka. N'a pas si mon thème, papa a commencé à la classe, il y a des moments à la tangate. Ce qui parle à la haie à botte qui va l'équipe dans la cima, botte qui va l'équipe misat. Ce qui parle à la quai classe, il y a joué à Kanan, dans mon masque, la Kami, la Sani, la Sani, la Kaimu Salon, la Ndapu. Ce qui va, il y a aucune classe qui est Sani, Mindoki. Quand la sorte de tuer la combo dans la Katia Ndapuana. Dans le bol à son arousse, on a la colline, la colline, la colline, tiens, comme un jour, mon corps, passe les kingaï, attendant à la de son bafoufou na kima. Kima na kima na eba kota ou kimité na kota kana le pang mongo boy, na mon maman mongo na mort danse. Dès la explique à maman, na ya à luka papa. Tala mouana ou na lokotie, mouana ma kamalobi na la boy, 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 boy. Kaka na misa maman, maman, ben reta ba du ganga. Yo! Nana nyoko la kayo kwena boy mwana pele kwaza alongoli elamba alakisi papa sikatri mwana sikatri spo mama utari pasatanga papa lobi nini ari pas papa silika kame abengana kama mate mama utansanga ya lobi na yeka kupesa kimia na ndaku kubengana mwasi na yote boza akana libala mena nikaka mwana oyo azala bienga na bandako ya kutala mwana moto ta pesi mo kwa mama pesa kama mkongo boy mama wana beta mwana tina niveau azui mambeli akata abeta kabeta kama mwana boy moto bakata kama mwana zuka ba pote bele mwana mwana yake sio na bimisu ni banda kile kwa sababu kwa sababu ta libanda bata mama bako ya susu ah mama kubeta ngali susu mwana baada ka kwa kesi na pasi na pasi na pasi na pasi mkono msua banda ka boya kui baki na kutali boy mwana mke na aji wana sokia 12 ans asali AVC ah et pesa passi papa pe azalaka te papa le kwa za ka ingénieur en bâtiment avant de ça na intérieur passe bele bele tikala ka ina maman makom na peter ba lo mulo na ifo mota yo moko na age ya mwana oyo ake no sala AVC c'est que makambo ni ki bele mwana za na problème ni tanga yo ki na eka bien ka de za na ka boye ay ko mona mama moko boye sa lo binga na yebi kote ba de ka mama na o bazali ya lo bisoko yo ni ko ba kote ba de mama na ka bazali kimisa nga en tout cas na zo nyoko mana ko yako kufa pamba ni mwana wana kimaka bandeko isika mwana wana kimakola na epe malgré na reta o ya tanga na epe ente batangisa epe ka class na ndenge na epe nzambe lokola zala ka nzambe na mawa apesi Virginie mobali ni to solo baboy Virginie alingi abala siko bandeko ya mobali wana balobi il faut papa na yo azala ona to pesa bongo ya libala si papa na yo azalite okubala te Virginie alobi mwana bongo ya solo na yo ki pasi makasi pona papa na biso azaka papa ko bazalaka donc pas son foutiste mwana na zo soufu na kata ndaku na yeme ya zo yeba te pona abane ko kipete apesa ka confiance na mwasi na ye bongo soki nga na kufaka lelo yani nga kalia mbongo ya libala na ngai alobi mwana mongo papa kolia mbongo na ngate me bandeko mobali balobika ka il faut papa mwana na pona bango basala libala alobi na ngai ndeko na ngai mwana mongo ya solo nazo souffrir makasi na kati ya motema nazo mona mikolo ezokende mobala komona na koma soki olingi na bala ote loba parce que nga musale senga ifuna bala ndoki pona afecte ngai na libota na ngai siko yo na minute o ozokale libala pona nini Virginie abi mwana mongo ya solo loba na ngana likambo oyo bandeko balandi na bosani likambo moko Virginie alobi boye mama wana mokolo mosusu ya vandi na chambre pongi sali ya la lipo ala ala tsaka ka toujours ba 0 r ala musaka ba 5 r alobi mama na ponja likana kana pongi tanga likana mama zwa ma ya moto
mai ya nuna moto azui javel ati na mai asopela ngati na misu ya nazaka bwana kuma na kulwa ya misu moko na mbona kabiente puna mama wana bongo sikoyo kaka mama wana lisupo na hebi kele usu babani ngai makuluka bwana hiba lubatu oya bongo lai babisa ikuta mama bongo ahuko lata elambana ngai upapa ya bongo oya baneko kipe ngai te abaneko muna kaa nyoso malamu ala ta vest na ngali ya mbongo na ngali mtuka bandiko upesa ngapi na ba repos na lisulu uyo poli sulu unga lisulu mko ya ngawa kumona batu na niko bazami te mama be mwana ya mbani na yo azami mwana na yo yobongo soki ya yaki na mwana msusu na kata libala atingana sale iloko wana bandiko na nga eza basi tupe mama mke tozo wana na jinga mungu toya lisulu kutine lisulu na lisulu bazong sibi soli susu na plato en tout cas na pesibino balandi na ngai devoir moko a domicile bo s'abonner massivement na chaîne na biso au capi communication oyo ba tuba linga ka émission na bino bande ko bo suma nga bo s'abonner peda massivement na lingi na na posa na bino na na posa ba si chisa na bino en tout cas ceux qui po olingi o komara commentaire koma ceux qui po olingi o komena nga na WhatsApp numéro na ngeza deja na sey icon awa o komeni nga na WhatsApp ceux qui po olingi teke o yomoko benga ngai to solo la entre biso mbalenga na yo tozolo banga na zo koma na za wana pona bino en tout cas bo sa bune pomo emission na bino ya bien o yo sala ke et puis sa bino bino na nda o yo sala te to suma na biso na bino na ngai na bino e sala biso bi yango na zongi susu na ba ju na biso oyo en tout cas ba ju na biso ba ndeko na ngai soko za na tele yaka omo eza na bato musu ba ba ke malade na nga o eza incurable 1100 effets oya biso ba ju ezaya ba prier saint esprit azali kati na ba ju oyo azomela ntango ozomela ngo okoyoka bien okoyoka kimia ata soki insuline ekotaki ebeye na nzoto epesaki yo solution te ju na biso diabétique ezawa mpona kopesa yo solution ndeko mama na ndeko papa oza wapi yaka soki mpo oza na tembe yaka na tembe na yo omoni ju na biso diabétique oyo soki osombi yango okomela yango 3 fois par jour omeli na tongo omeli na midi omeli na pokwa après avoir mangé en tout cas ekosala yo bien ekopesa yo solution tangasion hey surtout tangasion bapapa bachauffeur mikongo ezalaka pasi bapapa o bavandaka na batailleur donc moyena ntanga bino te boza ebele tangasion ezali mpona bino boyoka meme liloba oyo mwana mongo ya solo azoyekisa bino boyaka bomela tangasion ekosunga ekosunga bino na nzambe toujours solution ezali mpe na nzambe toujours tokendaka liboso bandeko balandi batali na ye lisusu mpona bino oyo nyonso amoni ke alingaka ngai raisa nga mama raisa bino ba raisette na ba rais nazofungola groupe ya WhatsApp mpona bino bafan na ngai oyo basepelaka na émission oyo alingi apesaka nga conseil oyo alingi ke mama raisa ye naza nalingi boyaka yaka naza wana mpona bino en tout cas nazofungola bino WhatsApp boya bosabone bosabone mpe na chaîne na biso okapi raisete raise tala kaka mama yeyo na ye mpona bino nakofungola bino WhatsApp oyo bosalaki biso na bino tosololaka de temps en temps mpona topesanaka baide esalaka toujours malamu yango bandeko tokomi na suka ya émission na biso bino boyebi ezalaka toujours kana bato basutenaka bato mpona émission ekende liboso napesi merci na Macharlie balobi bon retour au pays Macharlie tala kaka yo moko ba bon séjour na yo esika oza wana tala kaka mwana poto ya solo mama bana ebele mama oyo ntango aye kima ekoti na mitema ya bana Macharlie mungudi ye eza kaka napesi susu mbote na ngai na Giselle Diliweke napesi mbote na ngai na Larry Makumba na mobali na ye Pati Ndamba napesi mbote na Kukula Rose napesi mbote na Sandrine Lukoji napesi lisusu mbote na ngai na Arlette Mumba napesi na mama Marie-Hélène tala kaka mama bana pesi mbote na mwana nga Angelia mwana nga Yan mwana nga Shilo na koko na nga Acacia pesi mbote mingi na bato nyonso balingaka ngai mbote na pesi lisusu nazangisaka te kopesaka babison éminence maître Kazi Congo ini ne tombera jamais toujours au bosso maître na ngai na pesi mbote na mikondoléance tala kaka balobi nzambe mutapesaka yebe mutazwaka en tout cas mikondoléance na yo papa na nga kimia eza na mutima po tala soki eza na kimia biso baya yo kimia koleka koleka en tout cas merci mingi